Mopla bongo. Papa, nakosi na nga te. Lisolo bato bayebi, baloba. Nakosi, okuta okosi, nalingisi kaka Zaire, okosi na yo, lingo kosa confirma oya moto mabe alokwa de carré e nalingisi kaka Zaire, nalingisi kaka Zaire. Mungu wangu, aksanti sana baba e, aksanti sana, aksanti sana Mungu Yesu, aksanti yawe kumama, yawe kumama, yawe kumama, ozali Nzambe kumama, yawe kumama, yawe kumama, ozali yawe kumama likolo na nyonso kumama, yozali papa e, yaya e, yaya e. Toke soki nakumisi yo te o yaya na nga, ata mabanga ekobeta maboko lelelele yelelele. Toke soki nanetoli yo te o shilo na nga, ata mabanga ekobeta maboko yelelele yelelele. Yokumama, yokuma, mokonzi moko te okani na yo, mokonzi moko te yemba moko te, mokonzi moko te nayembi moko te, mokonzi moko te. Chanter, c'est prier deux fois, glorifier l'Éternel, publier le bienfait de Dieu à haute voix. Si tu es en vie, si tu marches, si tu vois, si tu parles, si tu attends, si tu écoutes, soki ba cinq sens nyonso nzoto eza en bonne santé, ne reste pas la bouche bec, ne reste pas la bouche blé, dis un mot à Dieu, dis à Dieu merci, dis à Dieu aksanti sana, dis à Dieu yo nde obongi na lokumu, merci pour la lettre, merci pour le mouvement, merci pour le compter nga susu parmi ba vivant, merci pour le compter nga parmi bato baza na bonne santé, bato ba kotambola, bato ba komona, bato ba kolia, ba koloba, baza makasi. Opesi Nzambe merci ndenge Nzambe yo nde okumama, zwa lokumu likolo bakombo nyonso, kosala Nzambe kitoko makasi. Voilà, j'ai dit un grand merci na bato to batalaka biso, deux carré Bashia Vérité News officielle. À la présentation, c'est votre humble serviteur deux carré Bashia, garçon 1m70 par choc, Kingo Mwambe, garçon longi boule, l'homme de Boya et Makambo eza. C'est toujours un réel plaisir de vous retrouver et pour vous tenir compagnie pendant quelques poussières de secondes. On serait là avec vous pour c'est un peu de débattre, c'est un peu de faire l'analyse et vous, en retour au Bruxelles biso bobe biso commentaire na bino to mpe avis na bino na commentaire, parce que bato batalaka mpe biso baka mayele, bacomprendre makambo tokoloba, mamosu tokoki tolingi toloba, mais vu que totalaki par rapport à réputation ya motu to mpe par rapport, on n'a pas l'obligation d'en parler. Mais si on trouve que cette histoire ya na intérêt na biso, na intérêt na motu akoloba, mais towana te mpona kocondamner to mpona kojustifier. Non, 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 biso tozalaka toujours mpona kosala analyse to mpe mpona kopesa opinion na makanisi oyo tokokanisa na baraison na makambo na biso. En fait, sur ce, aujourd'hui, je vais vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je sais pas, parce que nous sommes déjà dimanche, c'est dimanche déjà, ezalaka déjà faut toti baéglise, tozongi mwa changement, relax boye, polo, jogging, pantalon, basket, ovandi na libanda, olia no mwa ngulu na yo, olia na omela mwa bouteille no moko ya likambo yango, ya likambo yango, ça dépend eloko nini okomela. Donc bref, quand tu ozovivre, oza à bonne santé, ozo comprendre que toza en bonne santé. Donc voilà, je vous dis un grand merci, bon dimanche à tout le monde bakotala biso, bon dimanche à Kinshasa, bon dimanche à Brazzaville, bon dimanche en États-Unis, bon dimanche à Pointe Noire, bon dimanche à Gabon, Côte d'Ivoire, par-ci par-là, Dubaï, Dubaï, Istanbul, Chine, nayebi te, partout boko se retrouver, Vietnam, je vous dis un grand merci, un grand merci à vous tous batala biso. Restez connectés afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Lucien nous souhaiter un heureux anniversaire bato babotama lelo na mois d'octobre, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Vaut mieux tard que jamais à mon ami Sinclair Mbiki la Poutine, papa na Carmelia Anaël. Voilà, c'est ça, j'ai bien prononcé le nom, non? Carmelia Anaël Mbikila, voilà, papa na Sinclair Mbikila, joyeux anniversaire à toi mon frère, vaut mieux tard que jamais, que du bonheur, profite au maximum de ton jour d'anniversaire. Laissez-nous aussi présenter nos sincères condoléances le plus attristés, na ba famille tout baza éprouvé, ba être cher na bango, au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités, ba kotala o ba coordonner la chaîne oyo, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristés. Nous sommes de cœur avec vous, que être cher, baza vraiment papa, maman, de je sais pas qui d'autre, nous sommes vraiment de cœur. Serons avec vous tous au bokotala biso na Vérité News Télévision. Voilà, on va dire encore de consommer pile ou phase na SB. Boza botala mpenza pile na phase, pile na phase. Esila biso ala komi lisusu mama alambi lisusu mambo ya pasi ebandi. Botala mpenza pile na phase, kosala vraiment kitoko, n'est-ce pas? Tokota, tokomona mpenza ndenge histoire ekokende. Le fona ta baépisode nyonso. Qu'est-ce qui se passe dans ta baépisode so te? Ah, qu'est pas ça? Je dois regarder tous les épisodes aujourd'hui à part ça, troisième si na suka place tokomi, natala mpenza par rapport bakuku. Toconsommer mama la noma bavie neti boyokitisi. Qu'est-ce qui se passe? Bomatisa bavie parce que kami te so tosilisika awa, tokende na les trois proxénètes epa Cardozo mille esprit. Balobi Cardozo mille esprit, moto na succès, moto na tembe. Bakoloba nini kuna? Est bakoboya likambo to bakondima? Bandima to bandima te, tali biso, on s'en fout, on s'en jaille. Donc voilà, bref, merci beaucoup pour kotala biso en scénette moment. Voilà, on va parler de cette histoire, cette vidéo qui fait buzz sur les réseaux sociaux, cette vidéo qui fait buzz sur les réseaux sociaux. Bato bakoloba, ekiti emati. Cardozo bapesani bise na Herman Cardozo kuna na Herman Cardozo bapesani bise. Ezalaki Wata, elongo Wata ekomi so Herman. Bref, déjà la base, bato tu bakozwa libakwa kotala video oyo nanga na précise ka eloko moko. Toka na posa bacomédien na biso balongola biso na ghetto ya cinéma congolaise. Déjà la base, bato bacontredire nga te. Pourquoi na bibongo? Bato na posa dete bapone na ngai mona comédie na biso yaka na ghetto. Déjà la base, comédie na biso yaka na ghetto. Toa makambo ebele ona tokomi na niveau nano tosala yango nano te. Déjà la bato tosola pembe yana makambo ebele na comédie na biso nano tosala yango te. Poka toke mosika ku te, mposo toke banoli, tokende na baÉtats-Unis, to toke classe molai, tokeka na Nigeria ka awa. Babiloko Banigeria basalaka, babiloko Banigeria balongola, bapalolaka, nayebi te so comédienne moko akopalola yango. Nayebi te so comédienne moko akopalola biloko wana yango sans problème. Tosola pembe, toalelo toa dimanche, toti baéglise, botala, bota analyse intelligent, bota mamodeka. Qu'est-ce que ce garçon voulait parler? Makambo Banigeria basalaka, Banigeria bakotaka na po ya scène. Nayebi te soki bacomédien oyo bakenda baclasse, oyo batanga baina, soi-disant bainango ya solo bokenda, to mpe oyo mpe babotama mpe baartiste, soki makambo basalaka, soki ezalaka wanaki art, théâtre eza réalité. Quand on parle de réalité, il faut tomona réalité na histoire. Vos films eya na baémotion, vos films eya na batristesse, vos films eya na bajoie, vos films ya tout le mambo oyo toluka na kati ya film yana, mais vous manquez la réalité. Quand on dit la réalité, dit réel. Quand on dit la réalité, cela veut dire quoi? Tosentir que moto akoti na casquette oyo bapesi ye, azo incarne rôle, osentir que rôle azo incarne eza rôle na ye asalaka. Ene bano bakekala tata bele azalaka so, ye azalaka mokonzi ya onie. So tomoni ka onie ebeti, seke bele oyo olela mpo banda kokɔta wana. Polémique te, sans polémique, toa dimanche sans polémique. Osiki so batika onyeka onye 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 Chineke no oyoka Chineke no ebela sopi motema, bela okitisa pinzoli lokola robinet, bela osopa pinzoli lokola robinet. À l'époque ale kokɔta na kati ya scène na mpo toyaki soso de tomona Blessing ya Nigeria. Ozalaki tomoni Blessing azodégage émotion, azodégage tristesse. On sent que Blessing na kati ya po na ye, il faut tomona niveau ya réalité, s'il vous plaît. Bacomédien, bafanasi batala bazoba, faut tomona niveau ya réalité. Yo faut topesaka moto, totielaka espoir epa bacardozo, totielaka espoir epa Cardozo, totielaka Cardozo espoir. Bake te, Cardozo, yo nde oza relève, oyo kolongola biso biloko bato banda osala kala, yo oyo kozongisa biso, oyo kokɔta na kati ya réalité ya bafilm. Toluka tomona émotion na film, toyoka tomona ke mutu na mwasi mpe na mobali baolia na mpenza lianga mbanga mbanga mpenza ezoliama mpenza okwa leta aza te. Makambo tomona na Banigeria, makambo tomona na Banigeria, tomake Nigeria so basala bafilm, tomona baini Edo, bamercy Junction, baomotola, même si bastati na bango babala, soki eza scène ya kimai to mpe scène ya koséduire, akobwaka mopenda, akodispose monoko. Disponibilité, monoko, azwa monoko yango, sala makambo olingi. Osasike monoko eza disponible na acteur oyo baosane film. Osasike bakota na réalité, bakota na histoire. Il faut kokotaka na kati ya histoire, s'il vous plaît. Il faut kokotaka na kati ya histoire, s'il vous plaît. C'est très important, je vous dis, c'est très important, je vous dis, c'est très important. Ete osanti film, tomonaki film yango na yango. Cardozo ekolongola biso complexe, biso complexe. Pourquoi Cardozo asali biso, basali, baosala moni biso na bapesamaki na pesali na Herman? Eza film oyo ezokota après Proxénète. Eza film ezokota après Proxénète. Cardozo ayaka kolongola biso souci ya baya Gabi. Ya Gabi asala film ya Riva Riva Riva, soki Riva Riva lelo oyo ekóma peau de banane ya famille libota. Bafingaki matin, midi, soir, chantage. Bango asala ya Gabi mpo na film asalaka na ya Pacha Bay. Ya Gabi akotaka na scène, alakisa biso de quoi comédien aza capable ya kosala. Mpo na kati ya film basala na bango makambo wana te, makeke ya basisi te, mais bapesaka position, bapesa position, c'est-à-dire position ya likambo yango, ya likambo ya position. Bakota na réalité. Ntango ojoue théâtre, faut osala réalité ya likambo. Viva Riva wana ebouja, eteka lelo ya Gabi. Mais lelo ya Gabi akoli, yaka bakoma jouer kaka rôle ya bamama, bakapusi na âge. Parce que bato bakoremplace baya Gabi eza bacardozo. Bato baya kolonga makambo baya Gabi te, basalaka bato basukaka na katikati. Cardozo aza espoir ya biso bacomédien na biso ya mboka na biso, sans polémique. Ngai nde kaka nde naoloba, ngai nde kaka naoloba sans polémique, sans soki sans bokende te. Asalaka réalité ya histoire, akotaka na kati ya scène. Basali film ya Homme ou animal. Eza film ya Homme ou animal, eza film oyo ekoya après Proxénète, après les trois Proxénètes oyo ezalaka na kati ya Cardozo Ngandu. Après le non Homme ou animal wana oyo bapesani mbanga, baolia na mbanga en pleine live. Une très belle histoire, vous ne serez pas déçus. Koza moni partie bomonaki ya film eya na kati, eza na kati ya film. Bato bazali na kati ya live, banayoka bacoupe action na kati ya film wana, na kati ya live wana. Yaki live basalaki ba live ya solo, basala réalité ya film. Tapote tapote, basalaki batapote, basali Herman na Kisasa. Président Herman Kasongo, napesi mbote. Herman Kasongo wana Kisasa, basali ba Herman aka tiktoker, Herman akoma trop na TikTok nde basali sikoyo Homme ou animal. Na réseau susu bapesaka image mosusu, na ndako bapesa mpe image mosusu. C'est une film ya somo somo. Tala film wana ebouge leso, film wana ekobouge, film wana ekobouge, kozala somo somo. Talaka Cardozo aye kolonga so, ayolonga so bacomplexe ya Nigeria, ayolonga so bacomplexe ya baNetflix. To na poso tokoma baniveau baNetflix. Soki mbanga bokosupporte te, eboso bo bafilme nyonso nzoto mobimba sans sous-vêtement, obwaki teto, yalinga bateto, obwaki bato teto, obwaki teto. Ntango obwaki teto, dispose monoko, biki esala monoko na yango ele olingi. Mpe oyo bata kisi nzoko alianga mbanga ngo ti suka. Ah, na likambo yango, c'est comme ça, c'est ça qu'on appelle ça la réalité. Kito na kati ya planète oyo, kota biso na kati ya planète oyo, tolongwa na planète oyo, tokɔta na planète oyo. Ya likambo ya planète, eza likambo ya planète. Kotisa biso na kati ya planète oyo, olonga biso na planète yango, omema biso na planète oyo, sela biso liko comme eza ya solo. C'est ça, basali film, basali film, basali eloko wana. Cardozo lelo, so toteli Cardozo, nga somoni Cardozo, namona nasalaka na fier ya Cardozo na ba non, cette fille, elle mérite de baencouragement na biso. Elle fait ata asala makambo oyo bakazali esimba te. Ebele bacomédien biso baréclamaka babiso, o comédien wana, natangaka kombo te mpona polémique te, o comédien wana mamona no bavie nanga Valérie Munyanga, e mamona oloba abanga te kaka omoni ku nani yana yelinga ko balia yembanga te, yaka bapesa to soki biza monoko te. Faut tokɔtaka na réalité ya likambo, s'il vous plaît, sans polémique. Na casquette ya réalité, moto asala réalité kwa Cardozo na nayebi te, namoni te. Bazalaka babiska ya boye. Mwaka 10 mois ya monoko awa, misusu ya awa te, ya monoko mpenza. Toakosa soi na soi, soi na soi mpenza. Nayoka bon, toyoka na bemoni film ebosala théâtre wana. Il faut biso na ndako tozwaka sentiment, en fait tosola pembe. Quand totala Baniger sur le plan ya sexualité to ya koséduire, tosentaka ke te bafille badégageaka eloko sasike mwa mbona ntango mwana mpenza ana eloko yango azosala eloko bien boye. Tomilobelaka intérieurement. Oh, yaka bafille ta batala bagarçon na TV, jeune garçon asa tolo boye, abwaka mambutu boye, il est romancier, il est doux. Les filles ba bon, pourquoi? Parce que azo incarné rôle na ye avec beaucoup de sérieux. Atie sérieux na kati ya rôle te, fona tiela mayele na rôle, parce que rôle naosa nanolinga Chicago Chicago, Chicago, voilà. Alors pas vie 12 Chicago bando ya na te faso tikala na baboxer à l'époque. Nayebi so bale bayima mbongo ayama te faso tikala na baboxer, azobwaka boxer apembe, azobwaka makambo tu libanda, osanzi ke muye atie mpe mange, atie boxer apembe, atie mpenza, osanzi ke lexie atie makambo yango. Parce que basere mpe na bapale balingaka bilo ya modèle, osanzi ke oh, garçon aza boye ndeni. Réalité akoti na kati ya rôle oyo bapesi ye. Il faut kokotaka na kati ya rôle, s'il vous plaît. Elo alingaka Cardozo parce que Cardozo akotaka na kati ya rôle, as'imposaka na kati ya rôle. Quand elle tourne, on sent que oui, elle est en train de tourner, elle est en train de faire son boulot, elle est en train de faire ce qu'elle peut faire. Alekaka inaperçu te. Bafilm ya Cardozo, oui, bon, bakio Cardozo te neti mambo bahéritier kufo débat entre parenthèses, to bamambo ya film oyo azobimisa homme ou animal, oyo baza baprincipal to baprincipaux na film eza Herman Kasongo na ye Cardozo. Baza bacouple, bayaka koteya bato na TikTok. Tata, film déjà homme ou animal, c'est que après na télévision homme, na ndako animal. Donc sauvagisme na film na somo. C'est une film à vous couper le souffle, c'est une film à vous couper le souffle. Donc bon, se préparer déjà en conséquence. Après, quand les trois proxénètes oyo mam sao tourner kuna, baku to sentir que mam sao leka sinese déjà na sentir que boleka kuna pas déjà kuna. Cardozo massa na nga chaîne massa na, c'est moi qui décide d'abord, c'est moi qui dirige. Na un mot à dire kuna, c'est je décide, je dirige, je décide, je dirige là-bas. C'est Cardozo mille esprits là-bas. Je dirige, je dirige, je décide, na dirigeaka. Maman naloba président nani? Ah, ko président ozalaka nani? Nzambe, président e. Ah, eya, c'est nous qui dirige là-bas. Oh, zala luka komba président, zala luka komba kani tovandi ya zala luka jamais bokotyanga bibo, botyanga bindeni, botyanga bindeni ata bino moko. 1 mètre 70, nga 1 mètre 70, nga na parachoc na bokola. Ah, yaya, kambo yango zela zela zela. Ah là, putain de merde. LBG, voilà, président LBG. Joyeux anniversaire à vous. Vaut mieux tard que c'était hier. Je propose, c'était hier. Moi, je te souhaite aujourd'hui, président LBG. Tu auras un mois dit na kasa Cardozo Ngandu. Biso ba LBG, ba LBG. En fait, anniversaire hier. Joyeux anniversaire à toi, président. LBG. Hier, c'est son anniversaire. Profite au maximum de ton jour. LBG. Président LBG. Eh, joyeux anniversaire à vous, mon président. Donc voilà. Cardozo, la réalité. Aye na réalité ya film, s'il vous plaît. Aye na réalité ya film, tosentir ke alongoli biso na casquette oyo, akozi na casquette oyo. C'est ça ce qu'on veut. Tolingi baémotion, totomaki so eza onie ezobeta, tosentir ke onie eza mpona makambo ya Gabi banda osala ntango azalaka jeune fille. Yango Cardozo akoma olongola yango sans polémique. Neti so nakosi, Allegresse Mokende bamama maboke, contredire nga moke, s'il vous plaît. Allegresse Mokende, contredire nga, s'il vous plaît. Na makambo ya maboke, mambo ya Gabi banda osala ya bariva riva, soki riva viva, soki viva riva, yango Cardozo mosala. Cardozo moko ke oui, on est capable de faire oyo Banigéria basalaka, on est capable de faire oyo bato ya poto basalaka. Biso mpe tokosala, tokokoma mpe na niveau mpe toko tosali mpe oyo yaya. Il faut tomona mpe bosali mpe likambo nde tomona Banigeria bokomisi biso na place wana. Omoni, elo mosusu bobosanaka. Omoni, so totala bino mpe boye, totiaka makanisi na biso nyonso kuna. Même si on dit toujours que oh, pour arriver na place na partie intime ya na kambo ya état d'esprit, oui, mais en regardant aussi, epesaka mpe bato mpe idée, moi idée, quand si vous faites ça très bien, oui, c'est comme si une réalité, hein. So tolongwaka na niveau wana, olobaka ke nous sommes, tokobaka na niveau ya réalité, eza ya solo. Seke tokomi sono, tokomi te, toaka na gete, toaka na makambo kaka ke chéri, outi mosala, ozongi, olongoli veste, toleka de makambo wana. Makambo wana tomoni mpe na kati ya chambre mpe boye, papa mpe bozwi mpe film, bafilme mpenza, oh tonton Lulu, Omar Kabongo, bagesho, bato tu basala, papa Serge, boxer mpenza. Ekozwa oh oyebi boxer mpenza, torse nu, bobwaki peut-être poitrine, oui. Tomoki bwana réalité, tosati ke oui, bwana réalité, bobwaki mpe likoso ke oh, ah, ah, eh. Président Flavien Mwaba, Chéri Katumba, bagarçon ba ebeste Getan, bozwi mpe role mpe bolati mpe baboxer, bokoti na réalité, sous culotte mpenza, bozwi mpe role ya papa na mama, botie tosati ke oui, bwana sie sango bojouele biso, bakolela mingi, babolingo mingi, bokomisa so na bolingo sikoyo ya makeke, ya masisi, ya manono. Tosanti ke ata bokokoma makeke, masisi, ya manono te, mais bofinika drap, tosanti ma babiloko wana, tosanti ke réalité. On fait sentir la réalité. Cardozo, longolele biso biloko, biso tolingi biloko ya modèle ala, tolinga yango. Oh, bango banyonso balinga yango, me basala semblant. Balinga yango, me basala semblant. Oh, semblant ebomaka, semblant ebomaka. Siko balinga yango, me basala semblant. Siko ewo biso tosalala biso semblant te, elamba lia taka toya te. Siko Cardozo, to tomonaka Cardozo, oh tomoni mpe bafille Cardozo, Michou, Naomi, na bamingi bato na biso, Michou, Naomi, neti barole neti ya makambo yango. Bokotia mpe peut-être Ladona mpo akopalola eloko yango. Botie mpe Arline Woko, akane mpe na Arline Bisalu, botie mpe na likambo mpenza ya mbang eloko yango mpenza. Tosentir te, tosentir te, s'il vous plaît. Totala no na batelefone oko mpenza sai likambo yango neti Cardozo tani kaka apesi nde kaka biza pamba, elobisi eboso. Bomoni sikoyo abwaki sikoyo soutien, arevese sikoyo ba BBL. Ah, bosa ndeni, tension, bosupporte, bosupporte. Non, il faut tosantaka réalité ya likambo, bokota na kati ya scène. Tozo aspire tokende Nigeria, tozo aspire tokende Netflix. Avant tokende soki ba Netflix, avant tokende ba Nigeria, mambo wana nyonso, faut tobanda nono biso, bosepelisa biso, boconvaincre biso mpona mpe mpona mpe eloko Banigeria babenga bino. Babenga bino ndeni? So basanzi, bamoni bwana talent. Ah non, cette fille, elle dégage quelque chose, hein? Elle a la talent, elle a la chose. Bon, senti qu'elle dégage quelque chose, elle a quelque chose, elle a quelque chose. On comprend que cette fille, elle est en train de dégager quelque chose. Cette fille, elle est en train d'incarner très bien son rôle. Donc, on va l'appeler. Et alors, le kuta ba gomet au joie ta rôle malonga te, o paker abengi nga, o jubu ki abengi nga, o bina, o soki pe nani, ah tika kosa biso ko bébé, s'il te plaît. Tika kosa biso, pardon. Eh. O joue na rôle nini ba robenga bengo na ba Nigeria wana? O motola bengi yo, o Sharon Kisanola, o nani? To afingi nga munene. To nani? Namoni te, bébé, s'il te plaît, mpo bato Banigeria bakobenga to bato Banetflix bakobenga, eza Bacardozo, baba mille esprit mpo ekokamwisanga. Peut-être so Cardozo ajoue rôle wana, so peut-être barelation entre Cardozo bakosilikele. Non, aza artiste, aza artiste, azobima biso na réalité. Il faut akomisaka biso na réalité. So tolali, tolala to tolamuka beke na baartiste comédienne. Artiste comédienne nini akosala réalité ya théâtre? Cardozo, mille esprit, toza na espoir, toyebi ke Cardozo azali, alongolaka biso soni, abetaka babiloko boso ke oh, elle joue, elle tourne très bien, elle fait ça, elle nini, elle nini, elle nini, elle nini, elle nini, elle nini. C'est ça ce qu'on veut. Mais je sais que soki nayebi te soki rôle wana ekodérange barelation ya Cardozo, mais je suis pas sûr et certain mpo ekodérange barelation ya Cardozo te. Oyo akolinga dégage, soki olinga Cardozo déjà na maboke, yebaki aza fille ya maboke, ya kosala maboke nyonso bakoyebisa ye, rôle nyonso bakopesa ye, aosala ngo, mpo il faut apesa la meilleure d'elle. Il faut tosentir que Cardozo na poche, na casquette mosusu, Cardozo adégage eloko, Cardozo akomisi biso. Ntango tokóma, toza na baproblème ebele ya babolingo, bato ebele bakotala mpe biso na YouTube awa, eza motu nyonso ebanga bino afe, tout le monde na baproblème ya bolingo. Tose consolaka ata na bafilme yango, mpo na Bible bapasi baboya bafilme yana ya mabe. Totala ata mwa moitié na réalité. Oh, totalaka Banigeria, so emeka ya mosusu bu tochange. Non, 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 faut neti bise na Bible eliki: saluez-vous par un simple baiser. Nachu de TikTok, je te salue. La grâce de SB. Papa, polémique tout ya TikTok. Kibokolo, bato tout batala biso, topesi do mbote. Bisous. Eka ba bisous. Obwakeli mutu bisous, bwaka mola bisous. Mwa. Mwa. Encore pe dozo. Eh! Ala likaka, ala eloko yango eh. Bafilles bamuye bazali, bafilles bamuye. Dozo numéro 1 na baliste bamuye, bafilles o numéro 1 dozo totie na bafilles ya bamuye otie ne oh, na bafilles ya maboke numéro 1 muye dozo na génération otie ne. Bien, otie nani kuna? Donc déjà là, nayebi nanga pe te, bapapa oyo barelation ya Cardozo so edérange, nomoni film na botyanu na se. Pourquoi? Parce que aza artiste, aza star, asala réalité. Po asala réalité, akomisa baabonnés, akomisa bafanatiques ne te. Toza mpe capable ya kosala oyo bato basalaka kuna, oyo Gomez acomplexaka banigérienne kuna to banigérienne kuna, banigérien mibali to ya basi. Yo nalinga emolenga président Herman Kasongo akota na je président Herman, babwakini mpe ka monoko aye na problème te. Filme abitela dispose na monoko, président Herman mpe ala problème te. Bisa mpo bala président Herman déjà sa lox ekende ezalaki boye, se lox eke boye, président lox ekende boye, ndenge esali aller retour comment? Mpo bolandela lox wana te, lox ya président Herman ezali mopanzi o eka bise epesami ekomia ekoma bise eh. Mpoka TikTok akoma kokanga bavideo na ye, nanga na tieno video na programme wana te oyo bamontaka video batiaka wana. Naluka programme wana, natiela bino bavideo, naza bwakaka biso kaka eh. Awa président azavandi na da boye, lox azalaki na ngambo eyaka ako dozo mpe eh? Mpo nayebi kama nanga, nayebi ye, nayebi kama oyo, nayebi ye, nayebi ye bo dozo oyo, nayebi ye, abwaki ka bise eh. Kama nanga nayebi, ah, pema, nayebi ye, ah, silama, nayebi, pema, silama, pema, lapongi, pema, mpo apesaka chaleur, mpo azojoue, mais aza mwasi déjà la base. Odozo aza mwasi, aza mwasi, fa asala makambo lokola réalité. Asalaka vie joka, bomonaka joka te, botalaka vie joka te, botalaka vie joka te. Ba 40 babi mwana odégage likambo yango boye, adégage likambo ya 40, mwana, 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 eloko yango eza eloko yango, ah, mama kaka, ah, mama kaka. Cardozo ozalaka na eloko, aza na chaleur, aza mwasi. Mwasi nyonso faut ozala moto, mwasi nyonso aza moto te. Faut bandela au revoir oyo bata Mimika Bongo, napesi moko fille de ouf yalanga Mimika Bongo e. Il faut ozala ya chaleur, faut tiaka gingembre, coup de girafe, otuti na liboko, otokisi na mai, mai etoki ere, ozosukola, ozosaka. Oh yaya. Donc je vous donne rendez-vous sur Cardozo Ngandu après quand les trois proxénètes bokomona film ozokota homme ou animal. Na baprincipal eza Cardozo, Herman Kasongo. Bato mosusu mpe baza na plein les surprises. Bozala, bose paniquer te. Ya nango te, o te ya nango kaka film, parce que esengaki basala live na TikTok. Basala live nde bayaki bato tapote tapote nde Cardozo abwakelaki président Amani bisou. Président Amani, lox ezalaki mopanzi boye, lox ekomi mopanzi oyo wana na bisami tika zoanga e zoanga. Hey, mais dozo mambo eza mpo biso wana échange mutu, lox ezalaki koto, ekomi koto, ça reste à vérifier. Mopla bongo. Papa, nakosi na nga te. Te, lisolo bato bayebi, baloba ngo. Ah, nakosi, okuta okosi, naningisi kaka Zaire, okosi na yo, linga kosa confirma oya moto mabe alokwa de carré e. Naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire.